Balobi Congo promo deux fois te. Bolandaka Congo promo mpo ezoloba verité. Balobi avec Congo promo it's not the same. C'est pas pareil. Raph Gendo. Check. Check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, deux minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté hmm. Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Descartes Construction et yeah Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 9 3 9 2 8 2 8 1 3 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction atoza na mbongo moke opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda ba colis na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Please, bakoya kozwa colis tina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping, ya boye, bazwi wapi? Papa! Nina! Nga nazali agent JB Service. Koli na bino ekomaki epa na biso. Yebi mwana wana atambusaka combien de fois na ba agence? Ye kutu ko nazelaka koli oyo nga nazelaka mpa na ye eza akufa batindela ngai mpe. Awa bato ya tembe basili. JB Service yango oyo Jose Baida. Ayebisaki yo awa eza te batindi oyo ezomonana te. Awa soki batindi bozwi koli na bino mbala moko. Papa, mbala liboso yango tozwa koli ya poto banda mwana kenda. En tout cas, super service, José Baila, ntango bebe kale ayembaka bapesaka nkombo ya mapasi mpo namonaka mpasi, bapesaka nkombo ya bayila mpo nayilaka bato biloko na bango. Aza na raison, biloko ekomi na Paris, bazalaka na mingi ya kotinda, mais lokola super service akoteli bango na Paris, José Baila akolemba bakolia bana Paris. So Raf Ngindu, félicitations pour la promotion ça pour la artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, y a rien en face. Donc Congo promo, Raf Ngindu nde. Raf Ngindu. Congo promo. Merci naza pena fier na Congo promo. Eza site oyo pena no number 1. Donc site oyo pena ya intellectuel. Boss Raf Ngindu en tout cas na pesi vraiment bambote. Raf Ngindu le présentateur la force qui attire Congo promo. Congo Borotosa na force militaire na Congo promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais, ouais. Congo Promo babundana nango. Babu. Raf Ngindu. Congo Promo. Wata plus, wata na boss là. Pour des raisons personnelles, il n'a pas voulu apparaître dans l'écran na biso ndenge boyebi, mais il existe toujours. Là, je parle de coach Gina, oyo azali champion plusieurs fois na Congo boyebi, pe plusieurs fois champion awa na Afrique du Sud. Bozalaki ne na Congo, a se déplacer na Congo po ya na Afrique du Sud na compte ya championnat ya karaté ya Kipching, si je me trompe pas. Après wana Maître Gina azonga te. Bomituni ba question, bosali fort kino bo atteindre télévision, télévision emeke mpe kosala suivi ekutana coach. Ezalaki mpe na matata makasi po tokutana coach, mais na ngolu ya Nzambe, Nzambe asungi ke tokutana coach. Na mituni azolobela bino boye, tozala na coach Gina awa na kati ya plateau na biso nde boza koconstater. Là déjà pour commencer, je dis merci à Papa John Ngombwa et puis je dis merci à Papa Raph Ngindu qui me suit en ce moment na niveau États-Unis pe bandeko na nga ya Congo Promo. Bonjour coach Gina. Bonjour. Santé boni. Ah, santé bien quand nous sommes là. Ezalaki vraiment moi pas si poto kutana na yo mais osali biso moi grâce malgré ba busy na yo esali ke tokutana. Santé na yo et puis ba activité nyonso en Afrique du Sud ezoleka ndenge nini? Non, ezoleka bien, ngolo Nzambe ezoleka très bien. Très bien. Mais quand peut kobeta so lisolo qui est Maître Gina et puis Maître Gina abandi sport na ye précisément wapi? Maître Gina azali congolais, botami na Kin, na famille Betoko, balanga Betoko Besele, V Paul bayebi, mayanga ya Marie Suzanne, botami na famille ya famille monene. Na bandi sport na nga na Kin, tout eleki na Kin quoi. Sport e représentaka nini mpona yo? Mpona nga sport eza lokola eza profession na ngai, eza eloko nalingaka mpe eza eloko oyo na vivaka nango quoi, eza eloko mosala na nga quoi. Nani inspira yo kosala sport? Ok, inspiration na ngai ya sport eza nanu ba grand frère na ngai, tobotela kota famille moko sportive. Nasi boyebi ba grand maître Kofo Walaye, ba feu grand maître Kofo Walaye, ba maître Guy, ba Venanga Njoli, bango tout ba sportif, ba feu César, biso tout ba feu Jean-Paul, ba feu famille, tobotela na famille sportive. Nakotaka na botamaka na linema wana, nalandaka yango. Bana ba père, ba biso ba père, ale biso toza ba sportif. Génération na yo, à part bato ya famille, ba génération na yo oyo boza na bango na sport, na momo oza wana na Congo, eza banani pena? Ya génération na ngai mpenza ezali, tozalaki ebele, ezali ba, na discipline nyonso tout quoi. Tozalaki ba ngai, tozalaki ba maître Moïse, ba maître Yves, ba maître Sangwa, akufa pe, ba maître Patrick, en tout cas ba maître Kaz, tozalaki, eza génération mwa monene ma, eza monene, ba maître Robot, ba maître Lomenche, donc, ba, eza ebele, ba cyborg, donc toza mpenza ebele, ouais, tozalaki mpenza ebele quoi. Nani déjà na Congo wana azalaka comme coach principal na yo oyo asalaki ozala plusieurs fois champion na Congo? Coach na ngai Ezalaki grand frère na nga, maître Ekofo. Ye azalaki lokola euh, grand maître donc coach normalement aza ba formé pa ba grand frère na nga mibale, grand frère na nga na cousin na ngai mhm. maître Guy na na cousin na nga César, azalaka karateka pa grand maître Missy. Maître Guy azalaki boxeur, matele pa coach Gary, apa memanga kuna. Après maître Kofandi moto aye kofungola nga makasi mpenza. Ba téléspectateurs na biso officiellement yeah. Coach Gina oko présenter bango palmarès na ye ndenge nini? Ah, coach Gina aza na nabundi to na Congo nakoza même pas na idée mpo nabandi bunda bana bomwana mais nabundi eza moto oyo oyo abundi na ba grand maître ya makasi na Congo abundi bitumba ya solo nabundi mingi na Congo Nazalaki trois fois sélectionné na équipe nationale ya karaté Kyokushin. Preuve année moko ememaki nga ah misusu ba voyage erataki. Nazalaki sélectionné defendaki euh, Congo na quatrième jeu africaine. Nazalaka bisika mobeka na Kin. Et puis euh, na ba compétition na nabundi ebele mais nayebi naza na défaite moko ba disqualifia ngai inter nayebi contre euh, jeune frère euh, Gorodo ba disqualifia nga nayebi à part ça naza naza na, na défaite te na défaite te yes. Au total tokoki koestime ekozala à peu près combien de combat oyo coach Gina ou champion Gina a, a livra na Congo mpe a gagné nyonso na Congo na Congo nakoki kozala ata na ba, ba, ba 26 ba 27 combat ba combat flash ba combat lokola ba combat minene ba combat minene nakozanga ba 27 combat omoni Congo eza na ba réalité nango ba combat mosusu mwa bobundi okoboyi na moto aza na kombo makasi obeti bien sûr mais bata kaka na lokala mwa moke bosala kaka nini po eh, esala bien mm. koevite ba désordre en tout cas nayebi ke tous les combats na défaite nayebi ke na gagna nyonso apaka ba disqualifié yango mais coach Gina na carrière ne na Congo Coach Gina a contribuer nini na mboka plus précisément? Ah, eloko eloko wana eh, na contribuer trop na mboka, nasali mingi na mboka mingi makasi. Ntango nayaki awa nasali mingi na mboka, ntango naza na mboka na forme nano trop na mboka. Naza moto oyo aza na club ya monene ya full contact na mboka ezali nga. Mm. Tous les athlètes ya full contact oyo babimi na ntiango base na bango eza maître Gina parce que mm, normalement full contact après mort ya maître Kofo ekufaka mm -hmm. premier combat officiel ya full contact yaki maître Gina maître passé non non, non maître Gina maître Moïse mm -hmm. nga nga nde bundaka ba combat star mm -hmm. deuxième combat maître Gina maître passé donc nasalaki effort full contact ezala liboso mpo ezala ndenge eza mm -hmm. eza nga Wa moto ako contredire yango aza te ezali nga nasalaki full contact ezala ndenge ezalaki après mort ya ba vieux mhm. po nde full contact ezalaka wana même ba vieux na biso ba président bavon respectaka to président na biso ba grand maître na biso tout ya mikolo mikolo wana bazalaka maître ba grand maître Chokao bazalaka mais batikaka eloko wana bazalaki kosokipe na eloko wana te mpo na ngai jina nde kozongisa eloko wana ezongaka Eh, wana contribution na ngai na kati ya congo mhm. ntango mpe nabimi libanda ya congo na ye awa nakoki kotika mboka na ngai bongo te avant tokende kuna codine ameki mpe koprécite biso toza nanu kaka na kati ya congo basportif nini to baathlète nini oyo lelo codina aza fier na bango kino aforma bango mpe baza bachampion na congo ndenge champion bien coach Gina azali na Congo ah, baathlète babimi makasi na Congo eza kaka baathlète oyo babimi na po club na ngai libulu na nkosi oyo babimi kaka libulu na nkosi mais ezaka baathlète oyo baevoluaka be na Congo bazali mm. oyo tobwaka bafleur nazoyeba baza bapeti na biso bamaître Chupa Cœur de Lion tozali na ba hmm, euh, ba Tommy Mulumba champion 3 combats 3 KO tozalaki na ba Ikuka Mafisi bazali wana tozali na ba ba Mimi Orange tozali na ba Bill tozali na ba Maître Joseph Maître Monama tozali na ba Maître ebele ba petit na biso mosusu na ngambo ya Dragon Force loka ba petit Diakam hmm, bazalaki wana baza ebele baza ebele bazo évolue bien esalaka wana ndenge nini komona bato oyo forma baza koévolue ti lelo en bonne et due forme esalaka nga fier makasi esalaka nga fier parce que euh, bazwa bachance bamikolo misusu oyo bazalaki mikolanda biso na nsima bamekaka mpe kobunda me bakoki kokóma na place oyo bapesi bakomi te. Bakoma même pas baprofessionnel, loka bapetit na biso ba euh, balin de Jésus Christ salopard, comme bapetit wana bakomi na baniveau ya kozala baprofessionnel te, loka baikuka. Non, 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 ozo comprendre. Donc esalaka nga fier ke bapetit bakomi mpasi nga te mpe balandi nga. Eza bien, eza déjà esalaka nga fier makasi makasi, osakana te. Soki tolobi tomeke mpe koclose mwa mokie carrière no na niveau ya Congo, tomeke mpe koya na Afrique du Sud. Tozalaka na coach Gina depuis ba Congo, tosutuki kaka boye wana mpenza. Eza voilà question mare na biso oyo oyo bato nyonso bavandaki bazozela. Tovandi, tosutuki kaka no coach Gina aye compétition awa ndenge azali compétiteur, aye compétition na Afrique du Sud oyo ya karaté ya Kyokushin. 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 Toyebi te esalama ndenge nini après combat, toyebi te coach akima na sélection to esalama ndenge nini ke coach asoko masusu te na Congo. Po bato na Congo ti lelo baa toujours na posa na Ya, mpona en tout cas liboso na koremercie nano grand maître na ngai bafulaki ngai, grand maître Ebete Ghana. Eza moto amemaki ngai awawa, bacamarade na biso tozalaki groupe olikaki, tozalaka na groupe na biso. Ngai nakimaki te, ngai mpenza kobuleke nakimaki eza mwa pasi, mais natikalaki. Kokima ezaki motu moko akimi atiki sport akosala makambo mosusu. Non, non, ngai naye compétition africaine, mais nayaki oyo ya Kyokushin, mais sport oyo ngai alingaka ezalaka kickboxing. Oyo ngai alingaka mingi eza kickboxing. Kickboxing na Congo, bato tu babunda kuna, tozobunda bakoma babenga yango professionnel parce que eza payé, mais ezalaki na niveau amateur. Ozo comprendre? So nasepelaki nakoma mosika mpo na nga te, mais mpo na mboka. Nakoma mosika mpo nabongisa kwa nabongisa nzela ya baninga mosusu bakoya. Nakima te, nazalaki, natikalaki mpona koévolue bien. Yango natikalaka, nakimaka te. Début na yo ezalaki no nde nini par rapport ya langue na badifficulté normal mpona kozala stable na ndenge ya sport? Ezalaki na mpasi, fo bato bacomprendre ndenge avant nakota wana pusaka moke, ezalaki mwa mpasi mpo na ngai ebandeli. Kotika nga mosala, naza kosala mosala bien, naza kosala epa epa Bienvenu Kamba, le grand patron ebivi oyo nasala wana. Nandima kotika me mosala na nga. Bienvenu Kamba oyo ya Apocalypse 22, ok. Mon vieux, yango wana nande kosala epa vie wana. Natika me mosala na nga mpona ya nakakata na nganga motema kotika mosala. Nayaka nati nazokima na mpasi na motema boso ti naza kotika na mpasi na motema, kotika famille, kotika misala, koya mboka oyebi te. Bon, bana moko ya Kingasani baencadraki nga, Kingasani Masina, bana Masina baencadraki nga mwa moke nde ekokaki un ou 2 mois. Naye kokutana na manager moko, Steve Kalako. En tout cas nasufa te, nasufa te, nakozala clair, nasufa te. Badifficulté ezalaki na ebandeli moke ya vie ya kovanda mosu mwa 2 ou 3 mois, mais naye kokutana bamona premier coach na ngai, Steve Kalakoda, ondi kopromote ngai. Donc ezalaki bongo, ezalaki kaka mpasi ya omoni ke oza na mboka sika, anglais oyebi te, makambo oyebi te, mpe yo moko ye na bato ya mboka na biso te bazalaka so bamoni yo nde bano conseiller bamaître Kongo loka bavoye loka evoye wana ye awa ti sikoyo nakosuka awa. Nzoka te, biso toyaki na biso tozali nango na motu tosala. Ozongisi nga su na Congo, coach. Déjà na Congo wana, coach na niveau ni ya sport abanda koévolue ndenge nini? Parce que question wana mpe batielaki biso yango, bameki mpe koyesa biso question wana mpe ezanga te. Coach akola ndenge nini? Moto ya ba matumboli matumboli, ndenge banda obeta na baring, obeta ntina babalabala, ndenge ezalaka to ndenge nini? Na eloko mpenza ya kobomba eza te. Ezalaki nakolaka, nazalaka bandi te, mais nazalaka to nazalaka nde nazalaka mwa show, nazalaka mwa brutal. Nazalaki parce que nazalaka mwa likokoma moke, makanda yaki mokuse. Nazalaka mabe te, nabundela mingi, nabeta mingi na banzela. Ezalaki mpo kobeta mpona bato, ezalaki mpe na age tu bazoba bata age baloba makambo kishina. Ezalaki mobulu, bato na compte ya age nazalaki nango te. Nazalaki moins de 20 ans, ba moins de 15 ans nasala makambo wana tu. Po grand frère nanga kufi, nazala 17 ans de nasala mobulu de nabundabunda, nazala mokie. Ezalaki ka age moto asala sport sika ayoka bomwana, mais motu moko aloba te jina na 30 abete na nzela aza te. Natikali na Congo. Bon, ezalaki nakola mwa nakola mwa shosho makasi quoi. Par rapport ya wana, caméra na biso etala yo, kotala nga te, etala caméra na biso. Eza coach Gina contre coach Gina. Reproche coach Gina par rapport ya Ancienneté na ye, comportement na ye ndenge azalaki kobundabunda na nzela, brutalité biloko bongo. Nazo reprocher vraiment coach Gina te, mais naza mwa kosenga na ba famille na ba na ba coach misusu bazo ko encadrer bana mike, bazala mwa prudent na eloko wana. Omoni ntango ozo encadrer yango, to yango epesa biso mayele ya koencadrer bato bien. Awa coach na ezalaki bongo, ntango mosusu ayaki na suivi ya malamu to bakoexpliquer no okozala star un jour, ote okozala boye un jour. Boni sport oyo eza mpo beta ezaka mpona mosala. Oke na ring, bobeti bato na nzela oyo obuni na nzela, bati na bato bazwaki mpona koprendre soin na ngai na kote oyo ezalaki te. Donc nakoki koreprocher maître na 50 %, famille 25 % et puis entourage 25 %. Donc moto azalaki fautif na eloko wana, mais eza yango âge, eza âge. Bon, nasala bato mabe te ke nde bato bakanisaka. Non, non, ezali kaka nakuta biso, nayebi yo boye, motu moko tokalamenase, tika ye boye, kotika ye biso obundi omwana. Bato basoda bakangi motu na nzela, babotoli biloko, yo oyebi te, zongisela biloko na ye, zongisa biloko na ye. Betebete motu bavoyaka alakunda mite biloko ya bongo bongo. Ezali kocontre makambo mabe, ezalami kocontre makambo mabe, eda mpe bato ebele, eda mpe bato ebele. Mais nazalaki na mabe oyo ya mabe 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 na vraiment te. Alors non, esaka na reproche kaka maître Gina na nsima na ye ke ba oyo bakoya nsima bazwango kaka mosala. Ntango okoti mwana na sport, salaka okoti na classe, kende ayekola eloko wala mpo azwela yango un jour, alela yango ke oyo eza mpo abundaka banzela, eza bongo te. Donc yango wana. Balobaka sport ezali eloko moko boye ya discipline, ya ordre na badetail mosusu bapesaka na sport wana. Mais tosali constat moko boye mpe awa na Afrique du Sud ya keke sportif baza kose comporter mpena mwa bien te, donc kobundaka na babar. Donc ça veut dire ezo drop mpe bavaleur na bino, surtout na mboka libanda. Conseil nini okoki kopesa bango etant que ancien na makambo ya sport et puis champion ozo oyo oza toujours komaintenir ti lelo mpo ozobimisa bachampion? Ya, ezodépendre na mutu ndenge awuti na famille, na club awuti, yango nde esala bongo. Nga kotala kaka na club na na Congo, libula nkosi ezalaki na Kine, moyoka jamais mutu moko aboma mutu, mutu moko asala boye. Non, baza na ngambo maître na bango oyo mpona libanda, eza kaka mpona frusi te, eza ti na bapoto, bafrance, banini nde babaka moyeka moko afingisa bayaka nyonso. Bamaître oyo ya bien bazali, baza oyo ya bien bazali. Soki omoni mpenza maître, maître na maîtrise, omoni deja maître oyo azobundaka nzela, asalaka boye, faut comprendre moment ke no awuti wapi. Landa ye, oyeba, landa ye, oyeba papa na ye nani, mama na ye nani, papa molimo na ye nani, oyo akomisa ye maître nani, nde okocomprendre. Conseil nanga apesa mpona batika baguerre d'esprit, bazwa yango mosala, bazwa yango mosala. Conseil napesa bango, oza na raison, makambo oyo eza nazoyoka bamaître trois kaka bazali bakobunda, bakobeta boye, mais awa bamaître bien bazali, bapetio basi baso mpe oyo mai malamu, baki bamoni sport makambo mosala, baza mpe ebele awa. Maître mosusu babunda pete, baza pose, bazali comprendre, ezaka edépend na vie ya moto. Tozongi susu na Afrique du Sud, toza emu toke na Congo, tozongi na Afrique du Sud. Vraiment, bato bozolanda biso, tosala kaka nde toyokanaki na bino, papa Rafe Ngindu, tosala kaka nde toyokanaki na yo, papa John Ngombo na Kinshasa, mpe bato nyonso bozolanda ngai na miniti oyo na Congo, tosala kaka nde toyokanaki na bino. Coach Gina, koyano awa na Afrique du Sud, après avoir kosisa championnat osalaki, otikali nani mpena oyo azalaki encadré na yo, oyo aforme yo awa na Afrique du Sud? Nazalaki encadré na ngai moto oyo andeki ko, nazalaki na club ya Steve Kalakoda, grand manager ya monene, coach ya monene. Nazalaki moto aprépare nga makasi, ezalaki Vusile na coach na ngai ya boxe akufaka, coach Koni. Bango bandeki koencadre nga, bango bandeki koforme nga makasi. Mais kokóma na nga monene oyo ya Gina lelo, c'est Anthony Kerk wana devant père. Wana tanga na reconnaître yango parce que namona bino mwa trop. Kóma na nga monene, Gina ya monene, c'est Anthony. Ekosala ye plaisir. Eza émission oyo eza francophone et puis tozosangisa, tomélange na lingala parce que eza plus mpona kopesa message na bandeko na biso ya Congo. Message nini okoki koadresse na coach Anthony mpo akolanda mpe biso? Anthony Ketle azali is my father. I love him so much. No, I love him so much. There's nothing to say. Just God to bless him more. Nzambe apambola ye makasi. Aza moto oyo afungola ye motema. Nafandi na ndako na yo ofele. Batraita nga sportif bakotraite batraita nga aza te. Nde yango esala mpe basportif ebele balandi baza lokola ngai. Yango mpe bafunga bakende bambola pamba mpe bango quoi. Donc moto moko ezalaki sportif bazwi yo batiela ndako ofandaka ndako yoka entraînement ndako ofele kolia ofele chambre te ndako te te hmm. chambre te ndako na nga nga moko me ndaka deux chambre salon hmm. Anthony Kettler yo nalingaki mingi mpe ndako wana biloko ekotaka na chaque fin du mois ya ofele nga aza kaka entraînement yango epesa nga makasi yango tous les ba maître oyo ba majorité ba sima na nga balonga nzela balanda ngai. Ah na Afrique du coïncida te que bato oyo mosusu botravaille na Congo boya awa mais bango ba drop par rapport à ba réalité ya mboka mais yo continuer toujours en tant que moment nga nayaki awa nakutani ba maître mosusu awa ba judo ya ba boxer bazalaki nga nayaka mwa nsima na bango mais nga nayaka na ndenge na nga nga moko mm -hmm. Nakuta eh, oyo nakuta abundaka azalaka bien c'est euh, congolais moko boye Isaac Mwakasa nakuta ye ye petit oyo azobunda abunda na Glory mm. champion bon nakuta ye nakutaka epasa na yango lelo mm. misusu nakutaka bango eti bamasa na biso bamaître Mukishi mpo nakomaka na timu oyo kosala nakutaka bango atikaka na ye su sport ngai moto nakendaki kobondela ye zonga zonga nazongisi mpe azongi mpe na nzela maître mukishi parce que akoma mpe akoma mpe champion monene mm. fungwa makasi wana masa na ngai wana azali moto euh, oye mpenza mboka boye bakongolais to bakimi oyo aza sapata mpe so oui il faut ko reconnaître moninga ye mpe nayebi fa reconnaître nga parce que nga nde moto amema etie pa antonio antonio oyo camarade na nga il faut abunda pa komi mpo obunda nde pafungama mpe akoma black panther nde boyebi Palmarès ya Koji na ana niveau ya Afrique du Sud eza ndenge nini? Ah, palmarès kitoko makasi ntango nayaki na début na ngai nakutanaki mbala moko na combat liboso ezali combat monene ya, ya Muay Thai ya ceinture discrète mm. nayeba na Muay Thai te na perdre yango na bonde ba ceinture ebele awa mm. naye kovanda so na Steve nakoti na boxe naye apesa ngai lokola 4 5 combat boxe mm. Na gagna gagna gagnaka yango awawa ti naye kobunda combat ya, ya ceinture ya WBF mm. nga mpe kaka na congolais na biso Zek Mwakasa mm. naye koperdre combat ya, ya ceinture wana naye kobanda K1 na ngai na K1 na boxe na boxe nazalaki naza na 6 combat na na défaite moko na combat ceinture ya monde euh, naza na, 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 na Muay Thai naza na 4 combat Na perdra moko ya ceinture et puis nayaki ko gagner trophée na 2008 meilleur athlète ya Afrique du Sud. Na K1 nazali na 28 combats défaite moko. Nazali mpe eh, mi-lourd, champion ya mi-lourd na K1 na Afrique du Sud awa. Nazalaki na 28 combats défaite moko. Mpe défaite wana eza ale obeti motu retour nde batrike yo batrikaki donc nakobaki na na 28 combats sans défaite oyo ngai akontaka mais lokola eza kaka défaite batrike yo mpe ya défaite fo tondima mpo ta sportif nakoba te naza imbattable donc toba sportif yango naye kobima champion ntango nabimi champion ti lelo naye kozala na clete efe ya mikanda badocument yoka nde mboka biso ezalaka awa esali mpasi mpona kobunda nazalaki qualifie kobunda na bacombat international libanda ti lelo naza qualifie okende baglorie bamboka mosusu nayeke na MMA jusque nayaki début nayaki débutant na MMA trois combats nayaki na défaite trois combats MMA na perdaki yango mpo nabunda na ba champion nabunda na eh, GP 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 oyo abeta normal normal Vinsta mm. moto abeta normal Vinsta mm. normal oyo abeta dasha mpo abeta garçon abeta dasha awa normal eh, so nabunda sikoyo na moto abetaka normal na perdaki nde na ye comprendre eh, azalaki champion a champion monene na ye nani leki ne gp na daniel chikobi azalaki mpe champion awawa daniel chikobi champion awawa mpe mm. ya ufc nabunda mposa na bachampion kaka parce que bando kozwanga niveau champion champion plus champion contre champion mais na style na bango ngai naka na stress nango te mm. de palmarès kitoko makasi nakoba na tous les combats ya bundi na Afrique du Sud awawa soki okalkule yango nyonso te okokoma ata ba 36 ou 38 combats 4 défaites yes yango wana et puis nabimaki meilleur athlète na 2009 meilleur athlète d'Afrique mm. awa na Afrique du Sud nabimaki yango bato bauta ma libanda Asie bai awa nabimaka première meilleur athlète ebimaki ngai abi meilleur athlète Dolmens meilleur athlète toyaki 4 sponsorise billet makambo to tokende États-Unis tokende. Thaïlande, mais document nde ekasaki on eza. C'est comme si coach Gina azobunda lisusu te, mais aza plus focus na ba training, koforme sikoyo bato. Coach Gina asali jubilé na ye to coach Gina azopema nanu, mais akozongela lisusu? Kolobaki kosala jubilé, c'est trop. Osala jubilé ya Genève, oyebana. Nazala na kati ya compétition, eza problème ya ke na nazalaki qualifié année passée, fo na Hollande epa Agnès Terus na organisation na ye, mais narataka vie ya badocument, ecompliqué ngai. Omoni, mais nasala entraînement na ngai, badocument ya kovanda awa eza normal, mais oyo nakende na zone, nakobima boye, nakende na Congo, ifala bima naza awa, ndenge ezocompliqué, mais Nzambe akosunga ndenge ezosimba. Donc bomona maître général susu. Mais kozala champion bongo, normalement efalaki ambassade efacilité bino, parce que toza na ambassade en Afrique du Sud. Na baka wana, efallait directement office ambassadeur na biso mpo ointroduire eloko wana, bakoaide na dossier mwa mbango mbongo. Eloko nini esalaki no te bavoyage ya baHollande, États-Unis, mpona kodefendre toujours couleur ya mboka? Nayebi te. Eloko esalaka nga ma vrai passe eza yango. Omoni, bato koloba misusu bafingaka mboka mabe, mboka boye, mboka boye te. Eza mpe kaka mboka te, eza mpe kaka na bato nano. Biso bato toza na mitema malamu te. Omoni, donc nga asali trop na mboka wana, neti na mboka na biso Congo. Donc nasali trop, donc kobima kodefendre mboka, ngai naza moto naye kobunda, kenda ma naya libanda mpo nasunga mboka na makambo ya sport, mpe nasali oyo ekoki na Congo wana. Nazali motu oyo atinda champion du monde ya K1, kende na Congo na biso, pesa baséminaire. Et puis azongi boye, jina tosala nini? Toorganize ceinture ya WB, kende eza na Congo. Nakoloba boye, koloba ke maître Gina aleki ba MMA fighter oyo baza awa te, po nga nga kuna lingana nga MMA te, nalingana nga MMA te. Nga aza nalingana mingi K1, naza MMA fighter, nalingana mingi K1, mais kozwa MMA, bakoplante MMA na Congo, c'est maître Gina. Otango maître Baigon ayaki, azalaki na Congo po aya akomina MMA awa, tous les Congolais azalaki, même na Congo kuna na Kini bato bazalaki. Ngai motu nasala maître Baigon aya awa na Afrique du Sud akobuta MMA. Mon vieux aye, abundi, oui, abundi mpena champion Rwanda Point apoli, bien sûr. Azongi lokola mpe azalaki mayele jine, tosala mpe sala équipe, napesa mpe biloko mosusu ya sport, bataille pete bani, bakende bafungola équipe esimba. Oui, comprendre. Donc nazali idole ya MMA au Congo, yes. Je pense que ministre na biso ya sport précisément azolanda biso, parce que alandaka biso. Moto asalaki MMA eya na Congo, soki bato mosusu balekanaki, balobi ke eza bango, eza bango te, parce que officiellement, je pense que maître Baigo akozala d'accord na biso, officiellement c'est maître Gina oyo asalaki ke MMA eya na Congo. Kaka nde maître Gina alobi ke elakisi te ozonga ndenge mabe te ke non, aza plus meilleur ke bato mosusu ya MMA. Déjà kuta asouligne yango ke MMA eza eloko oyo aporta yango te, ke eza lokola principal na ye, eza yango wana te. Donc esali biso plaisir makasi. Mais soki tobi par rapport ya expérience ya coach Gina, nani oyo tokobenga sportif, nani oyo tokobenga maître, nani oyo tokobenga champion? Parce que lelo toza mpe na confusion. Okende boye, nga na champion, okende boye, nga na sportif. Toza mpe confusion, biso toza ba ofanda mambo wana. Soki tozwa mwa précision epai ya moto aza l'expérience oyo abanda sport depuis bomwana. Ya na comprendre. Omoni, na kozonga moke, soki petit moko alingaka trop, azalaka obengaki athlète peuple nanga daja trop, ando alobaki rêve ne ezalaka azala champion, mpe lelo rêve ne eza réalisé. Po eza nini ke champion azali oyo abundi, abimi champion. Oyo tobundaka, toza kaka bacompétiteur biso nyonso tu, mais bachampion baza lokola bamaître Gina boye, champion oyo ceinture ketekata ceinture champion, mais tout le monde aza compétiteur, to basportif, yes. Donc eza différent. Mi champion lokola deshe, tobenga deshe champion, lokola zek, tobenga zek champion, lokola petit wana mosusu kuna tobenga champion, lokola bapena bachampion banani. Mais eza te ke non, bango baleki, bao babimi bachampion te. Eza kaka oyo amérité, oyo azwi yango wana champion, po ye aza champion wana. Un lelo eza général, eza un tel, mais bato tu toza biso na biso bachampion, toza kaka bacompétiteur. Na biso ba champion tozalaka ba sportif mm. Na bato oyo bazozwa batitre te, Nzambe akopambola bazwa batitre, bazalaka ba sportif. Ozo comprendre? Quelle différence oyo coach nasalaka par rapport ya sport awa na Afrique du Sud na sport oyo toza nango na Congo, oyo eza na Congo? Différence eza kaka ya ke mpo na ngai namonaka basport, sport ya Congo ya mingi, ya Afrique centrale mingi, eza kaka eza sport moko amateur, à part babale tomona nde bato bazwaka mwa bambomba ya sport amateur mpo moto asalaka eloko mpo azwela yango quelque chose. Donc eza mingi amateur na Congo. Donc yango libanda eza professionnalisme. Donc il faut bato babima libanda basala ete toboyi mboka. Non, toboyi mboka te, eza kaka registre ndenge ezali. Yeah. Question oyo na repose yango, malgré ici à moitié orépondaki ngango déjà par rapport ya contribution na oyo osi osali na Congo, ko faire déplacer MMA na Afrique du Sud. Lelo ekomi na Congo mpe niveau ezomatela wana. Donc coach na aza déjà fier, mais vision na yo étant que coach mpe athlète awa na Afrique du Sud mpona basportif oyo baza nono awa na Afrique du Sud na bobaka na Congo eza nini? Vision na ngai nde eza mpenza boye, eza eloko na motu na nasalaka ke nakala eloko moko na vie na ngai atambola nango ake basportif na biso nyonso tu ya Congo bacomprendre toza lokola bamilitaire, judoka, boxer, boye bazala lokola eloko moko oyo elingaka yango. Ezalaka juste nazongi Congo, fo na créer makambo moko ya ke bafestival ya makasi ya kokuta tous les compétiteurs, boxer, judoka, karateka, MMA, muay thai. Ozo comprendre? Yes. Donc bolingo wana ekota lokola bamilitaire wana, eloko kaka vision yango ya liboso mpo loyo ata tokufi tika kino ti tokóma boye eza mabo judoka oleka batebisa boxer ya telemi. Ozo comprendre? Nasala oyo vision yanga liboso. Et puis ya mibale oyo nalingaka mpona mboka ke nakende natombola eloko moko ke naorganisaka bacombat, boxe, kickboxing, MMA, kai art martiaux kaka ya art martiaux mpe nafungola basale wana. Yango nalingaka, mais nazalaka trop sûr ke mboka ntango osala boye awa meko otya poids MMA ekei lobi nango bafela so shikito bakendaka na mote na Kin, ozo comprendre? To mais osala nde bakotya biso poids, mais ere ekóma makambo oyo etali ya mboka, mboka ya biso talaka mingi baaventure oyo mosusu motu moko abundaka ne kuluna na poto, c'est comme ere babengaka bango nde babengaka biso bato tomona mpasi mpo nga gina awa na Afrique d'ici awa kotikanga kobunda kopema nosaka mpona mboka. Oyebi combien de sportifs omaître gina bisidi awa oyo babunda ba UFC akozalaki ne boxer, azalaki ne boye, mais oyo aza encadré par maître Gina, oyo babalanda likolo ya maître Gina, baza bapreuve komona atiela mba Gina, voire même bakombo. Ekosala biso mwa plaisir toyeba mwa liste, parce que c'est la télévision esalaka biso, batéléspectateur batiaka biso panzi likolo na kobengaka biso, koyesaka biso. Mais ntango coach andoloba boye, pourquoi oyaki na question wana boye te? Yango esala so mobe makasi. Coach na epesa so liste to wana, posa liste toyeba banani oyo baza bachampion na UFC lelo, banani baza na champion na boxe. Banani oyo bazali bacompétiteur ya awa, baprofessionnel oyo balakisaka maître Gina. Maître Gina, voilà. To balokola petit na biso Zulu Fireboy, maître Gina, kombo yako kaka Fireboy, moto apesa yango eza maître Gina. Fireboy Zulu, toki ono avec Alain de Jésus salopard, Commander Boy, maître Gina. Voilà. Aleka awa na ndako oyo elamba donc awa Bonheur Makuka, c'est maître Gina. Na bato ya bapays mosusu eze basylvestre Chimfumu. Zimbabwe. Zimbabwe kutu maître Gina. Naza na baaméricain mosusu, ba ms awa américain, maître Gina. Naza na baboxer mosusu awuti bangola, baza a epa na ngai, bapetit na nga Ikuka Mafis, maître Gina. Ozo comprendre? Donc baza telema ebele, batelema ebele, bapetit na biso barobo bambamba baza kuna, mais oyo baleka esika maître Gina. Et puis eza misusu ebele baleka esika maître Gina, oza na temps temps kombo ete parce que vie ya impolitesse koma ye azali ayebi ndenge azali. Bon, mpona koevite moto tanga famille awuta, mais ye moko ayebi ke nauta esika maître Gina, ye moko ayebi nauta esika maître Gina. Nazoyoka bachampion ebele ya mboka oyo maître Gina tema alakisa bango, ba Irshad Saela, maître Gina alakisa ye, ba Dolmen, maître Gina alakisa ye. Oza comprendre? Nde baza ebele. Batemba Gorimbo. Bomonaki bongo na IFC alobi moko ah Gina you kill me. Maître Zimbabwe maître Gina. Bapeti na Bruno Mokulu. Maître Gina. Maître Gina ba mutoile baza awa sikoyo. Maître Gina. Ba caprice maître Gina. Baza te mais ebele makasi. Lelo na kosadresse mingimingi na ministère na biso parce que bato oyo basengeli bazala déjà couronné ntango baza nano na ba na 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 nano bakomi balembi to batiki sport te eza bato oyo ba maître Gina sans polémique na ndenge ya normal parce qu'il y a des preuves omoni télévision esengaka te toya na télévision toloba kaka parce que euh, na se ya sentiment non par rapport ya palmarès so mpe bokotya tembe après avoir kolanda ba video oyo tokozwa interview ata ya une minute une minute une minute na baathlète nyonso mpo baza partout eza kaka te ndenge maître jean lobi bongo baza na biso a plutôt na cape town non bamosusu baza na bajobourg bamosusu baza na badifférentes provinces mais mosusu baza na baamérique baleka wapi baleke pa maître gina donc aza motu mo oyo il faut jazz aza couronne na ye alata yango ntango epesa lisusu mwa makasi mpe souci mpe volonté ya kosunga toujours mboka mais secret eza nini o englobe ba nation nyonso wana na kati ya gym na yo anda training na yo mais sikoyo eza boye euh, secret eza eza vraiment ni secret eza mosala omoni mhm. mboka ya biso elinga kotia biso poids te mais tokozela kaka mboka te mhm. nga mpe na kaka mboka mhm. moko biso toza bamboka comprendre na club na nga sikoyo naza na baaméricain nazala ba sud africain moko toyei kobunda lobi na petit nanga sud congolais na sud africain moko abundaki mm. nazala ba américain nazala ba irlandais mm. nazala ba nationalité tout na kati ya club nango jina ten mm. secret eza nini secret eza mosala omoni eloko mosusu ya sport eloko mosusu ezali oforce ozwa yango na eloko mosusu ezali oyo nzambe apesa yo yango ngai eza oyo nzambe apesa ngai yango epuis etomba bien ke au moins topesa biso bade toyaka bacongolais tout le monde ayebi toyaka tokoma opesa ba age ya sport mm. oza na 40 ans okosi 20 ans mais yo moko oyebi age no normal nga age normal nanga boyebi nabotama na jour oyo oyo mohamed ali ayaka na kin le 10 septembre mm. 74 mm. wana jour nga jour ali akomaka na kin jour nga nabotamaka vrai nom na nga c'est Mohamed Ali mama na nga baya na nga abenga nga Mohamed Ali donc eza eloko moko nzambe asalaki eza yanga makila mm. eza yanga makila tikala nga ezali mosala ebele ambiance te discipline ebele oyebi bino oyebi nga bomona nga ta bakomi biso bomona nga te eza te mpo nalingi bandeko na nga te bakongole non eza kaka mpo nazwaka temps ebele makambo ya mosala na nga mais ndenge maître gina euh, azo contribuer na basportif nyonso wana koforme lelo bato bakoki bachampion ebele mpe euh, na ndenge ya polémique te bazalaki na makolo bazotambola mituka lelo parce que balandaki discipline ya oyo ya coaching ya maître yeah, Gina yeah. mais du moins je pense que vous bénéficiez au retour etant que kocoache bango kosalaki bazala bongo wow, omoni sorry euh, mingi nasalaka yango nde osengaka contribution ya mboka yango wana mhm. eza teke lelo eza boye eza kaka reconnaissance yango nayoki mosusu nakotanga bakombo na bango te mpo baza bango baingra mhm. me nga mpo na nga ata kutu yo ata bayo baza baingra na kaka bango mpo nga nasala yango mpo na bango te naosala yo mona naosala mpo nasala mpo na mboka na nga congo mhm. nazalaka toza ingra ata linga te nga naosala mpo na congo naza oblige moto afuta nga te sport eza mosala na nga naza entraîneur naza na gym na nga oyo embongo ebimaka mhm. ozo comprendre yes ntango nazo aide bango bakoma ba niveau professionnel wana naza na baathlète oyo avandaka mpenza boye ale alamuki amoni bakenda e eh! te bebeti ba docteur papi mm. aza wana ye bavandi kaka obo aya abunda chemise maître gina bapeti na ngai fireboy mm. avant kaka boye te vie eh, ekoma kaka ba reconnaissance mpona kosenga te oyo ya minene eza nzambe mm. on sait jamais tovivre nanga mwa moke tovivre mm. nayebi te mosusu mwa mosusu mpo mpona bakali basobe mpe lopango bazala na bango mm. mpona bayeba kokaba moto na oyo ya moke mais baretour oyo ke ntango baa na kati ya bakomba dieu me voit bana babundaka soki moto akobunda komba ne bonheur azali wana kapos azali wana zulu azali wana nayesa moto ke non oke obunda komba 20 pourcent ya maître gina non oyo basylvestre tifo abunda anda gina den non. Kende bunda combat na yo, Nzambe apambola. Soki o gagner combat obi opoli, mm. yo moko fo mona maboko ekipaka, maboko mm. esimbaka nga nazoki na nzela ya yaya wana ba yaya simba. Po azo makasi oui, mais ezalaka te bénédiction. Ye bina na bénédiction surtout. Mm. Yango wana. Maître Gina a répondre na ba question nyonso oyo bozalaki nango besoin ata moko te tobombi po to exposele bino te je pense que bozwi Soki boza na mosusu oyo bomoni ki bomoni clair na yango te, bo hesiter te, ba numero na biso ezali wana pe bobenga biso. Tokozonga soki tokovanda na Maitre Regina kaka nde tobandi nde boye, toza na ye nanu. Donc ça veut dire ako répondre na nyonso oyo boza na yango posa. Mais en résumé, bien avosala résumé préparation ya Maitre Regina na année oyo ya 2018 eza ndenge nini in term of ba combat? Préparation ya année oyo ya 2018 euh, na nazalaki na projet ya euh, champion Zek Mwakasa falaki ya amanager ngai mpe me alukela nga contrat na, na, na Amérique ya Glory nabandaki ba entraînement na yango mais lokola moto akosalela nga biloko asengaki nga tu ezali ya kokokisama te ezali kokokisama te puis nga moko mpe namonaki document ezwaki mwa retard nalingaki te keno champion asala document elala nde moko aventure yango na arretaki yango nazobunda makambo document wana mpo na nga gina mais mpo na club euh, naza na bakombe ebele mpo na baclete mpo na baclete na bakombe ebele baclete bazo évolue bien mosusu bazo gagne bazokende bien donc yango wana ala promotion eza mingi mpo na nga moko jina mpo na mpo na baclete Je pense que réponse oyo pene ya makasi bondozela yango wana keno maître Gina atiki sport avant pourquoi maître Gina il est encore trop jeune atiki sport très bientôt eza ba raison mwa mike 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 mpe technique donc tokozonga suka le même micro na même caméra mpo to annonce bino ke maître Gina asali nini aza deja ya kozonga en résumé bato bako koretenir nini na ndenge tosolaki awa na journée ya lelo na part ya mpo na bato nakoyebisa bango euh, maître gina azali na toujours na kati ya show nazobunda toujours nazwaki repos mpo na raison oyo boyoki ya makambo mboka bato bobika nde ezalaka mais nzambe akotya liboko mikolo ezoya bokoyoka ndenge ezalaka nalingi naloba ke nazoya kobunda me naye te mm. te bongo te mm-hmm. nazosala nasali yango yango mpo nazala mwa maîtrise wana koloba me makambo eza mpenza bongo eza na nzela botya na motu ke bokomona so maître gina na bino bolingaka bobengaka vandame du congo abengaka nga django boy ozomona nga lisusu na scène quoi quelques remerciements na baoyo ya yo ya na niveau ya afrique du sud awa nazo Saluer ba petit na ngai Zulu le Fireboy, Alain Ilunga, Commander Boy, euh, ma fille Mutuale, euh, baza ebele makasi baseda bapesi nanga delen ba sud africain mais eyokaka yango donc mhm. na congo batomi mulumba Caprice Masinga, ba Tommy Mulumba, ba Bill Kausu, ba, ba, ba Cœur de Lion, Mimi Orange, donc tout ya libulu na nkosi ba mbote ebele, ba grand maître Ghana, mbote ebele vieux, grand maître Bavon Bamana, le président, respect ebele vieux, mbote ya yo yango wana, ba grand maître Nide, maître na masala nga Robot, Mutombo Chintu, masala nga Lomenje, donc Eh, donc ebele quoi donc tout na oyo natangi bakombo te en tout cas boza toujours ok maître général bino azwa quoi ya bino yango wana. Vous étiez vraiment nombreux à suivre votre magazine qui était présenté par votre humble serviteur Sergio Chaumba depuis l'Afrique du Sud. Nous sommes vraiment arrivés à la fin, vraiment à la fin. Vous avez réussi toutes vos réponses au bozali nango posa na part ya coach pe maître Gina a promettre bino que très bientôt là akozonga. Pona ko finir de mes habitudes na pesaka batu pena ba remerciements te parce qu'on n'a pas de pile mais on fonctionne. Mais na bandeko oyo ya ngai là je salue Rifin Chimanga euh, ainsi que toute la famille bana nyonso pe na saluer madame na ngai na bebe na ngai Junior pe na pesi mbote na Papa Raph Ngindu pe na famille na ye mobimba na famille Congo Promo et puis na niveau ya Kinshasa na pesi mbote na mon boss papa John Ngombwa ainsi que sa famille en Afrique du Sud oyo toza na bango awa vraiment Nzambe azala abatela biso nionso tout pour le moment on se dit vraiment au revoir tokutana mingi mingi na mikolo eza koya merci bye.